Merci, merci beaucoup mama Ladi. Ndugu wapenzi, jinsi tulisema kama tengejele tulianja basi maandamano hapa, sisi zote tuko mbele ya nyumba kuu ya Baba Roho Mtakatifu kwenye tuko basi tunachunga kutoka ya Baba, tuliweza kama anatoka lakini hayatoka. Tunaona kumkono yangu ya kuume waongozi kuu ya Fanfare Kimbanguiste wale biko kuanzia na président général na ba vice wake na bote comité mzima biko hapa, wako wanachunga wanamikala kabisa na heshima yote kwa kuchunga basi utoke ya Baba Roho Mtakatifu kwenye atakia basi kuleta masemi cha uzima kwa wanduki yetu wapika murinja. Njo kwa hiyo tunaona kabisa wamejaa sana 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 kwa kukuya basi kutukuza siku ya leo. Pale tunaona kutoka ya Baba Roho Mtakatifu kwenye Mungu ndani ya watoto yake, yuko basi nakuya kuwakaribia kwenye watafata masemi ya Baba. Tunamuona Baba yeye ule ametoka na cheko mdomoni kwenye Mungu, anaona Papa ye! Baba Mtakatifu ye! L'omnipotent, l'infiniment sage ye! Duniani yeye ule tunamwona dunia mzima wako wanamtafuta Mungu iko wapi, lakini Mungu iko hapa Mujikamba, tufate. Faki oye! Kimbanguiste oye! Kimbanguiste oye! Kimbanguiste oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Bon, tokomi na esika likambo eza kobuta nzete oyo moto ya epeli na kati ya mokili eningisi mokili mobimba. Ndiambu, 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 bila, bila, bila. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Wana force ya Tata Molimo Santu ndenge aza koningisa mokili na ye. Troisième, Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Pour papa! Pour papa! Programme na biso eza kaka mokuse. Lokola nga nasilisi, papa general na biso ye akozwa maloba sima ekepa ya papa representant ya ville sainte. Na kombo ya Tata, Mwana, Molimo Santu. Amen. Na kombo ya Tata, ya Mwana mpe Molimo Santu. Faki oye! Faki oye! Faki oye! Nziampu oye! Nziampu oye! Nziampu oye! Yandika. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Ebeto bien, ebeto. Ebeto bien, ebeto. Ebeto bien, ebeto. Wapi ye? Wapi ye? Wapi ye? Ka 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 Tata Molimo Santu, Nziampu, Nzambe ya bilaka, papa mosusu aza te. Na ndako ya Nzambe hier olobi te azalaki kosala mais ngai nazalaki mwana, papa ezali kaka yo. Ba trois faces no wana biso toyebi yango. Yo Simon Kimbangu, papa Simon Kimbangu ya liputa. Yo papa Diangienda Kutima. Yo pe kaka papa Simon Kimbangu Kiangani, mokokisa bilaka, patron ya quatrième generation. Papa, biso bana ba yo, ba musiciens le monde entier, echantillon emonani awa, solo toyi ebele mais papa na mokolo ya lelo, Demonstration de force ya alliance ya sika opesi na biso mpo te solo tokomi bana ya Tata Molimo Santu, Chef supreme ya fanfare, mokokisi ya bilaka. Papa ndenge tolobi na yo banda le 6 juin biso tokomi misu ma biso, matoyi ma biso na yo, na Nkamba na yo mokolo ya fanfare. Tozali aux ordres tinda biso pesa biso misala papa faki ekosala sans faute yango wana papa fongola biso bana ba yo ba nzela pesa biso na ba ba projet nionso toza na ngo bongisa sante affaire liwa tindika mosika pesa mabota pesa mabala yango wana papa na mokolo ya lelo biso bana ba yo tolobi Biso nous sommes derrière vous toko landa yo aveuglement papa bilembo emonani ndenge osalaki le 21 mai bilembo wana ezali alliance makasi biso pe ndenge tovandi à genoux ezali engagement engagement papa ya koloba toko landa se yo bongisa biso ba racine mabe matiti ya mabe ekokola na biso wana papa bwaka yango na moto Longola satana otikaki faki po te tobebisaki tokendaki na maboko ya satana akomi kotambusa biso tokomisi faki ba usine entreprise ba coop ba nzonzing papa ndenge osi obandi nionso ya zero papa tambusa faki biso pe tozali na sima yo na liboso biso na sima tozala solo bana ba yo tosalela oyo olingi yango wana papa na Tongo ya lelo echantillon nioso oyo faki nioso ya le monde entier papa tolobi que ta volonte soit faite banda lelo faki olobi faite moi confiance papa confiance totale respect absolu musicien nioso ya le monde entier papa toko tosa yo sans faute. Tokosalela yo papa. Tokolanda oyo oza kotinda biso. Todjui engagement wana. Yango wana lelo papa na operation 10 dollars ya alliance. Faki nyonso oyo omoni awa papa. Tozali autour ya 1600 musiciens ke tomati. Donc elingi oloba que tokodjua autour ya ba 200 000 dollars. Bongo te? Tokokokisa yango, tokokokisa yango te? Papa, tokoleka même. Oyo mpe badjui message te, topesi bango 10 jours mpo te bakokisa, mpo te nkombo nyonso ya mwana Faki kokɔta na enveloppe oyo ekokende epai na yo papa. Wana ezali alliance papa, mpo te tolobi todjui engagement, tobwaki nyonso mabe ndenge oyo mpo longola yango biso tobwaki papa. Tokomi lelo mokonzi bo moko, tozali na mosusu te papa. Ezalaka Faki ya moto te, ezalaka ya Satana te, ezalaka bachef entreprise mosusu te, ezalaka kopa bato mosusu te, ezalaka izwi na moto te, entreprise ya moto te. Toyakaka tosalela yo papa. Tozali na intérêt te ya kozwa na Faki, nyonso ezali ya yo. Tolobi banda lelo, tolapaki ndai kuna, tovandi na réunion, tolobi nyonso maintenant ekomi ya nani? Faki ya nani? Oyo tozwa kuna ya nani? Tolobi bongo papa, na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Molimo Santu. Papa, tolobi maintenant oyo akoleka ndelo, papa, fongola mabele. Oyo akoleka ndelo, papa, bwaka ye na moto, mpo tokozwa retard. Isu ezali ndenge wana, no eza bongo papa, mpo te tolingi te avion eza kodécoller ya papa ezo vitesse, bato bavandi na katikati ya piste mpo avion edécoller te papa. Pasi tomoni papa, tolingi tomona bisengo, tolingi ndenge olobi na fête mbwa confiance, tomona tokoma basavo. Basavo bazali na kati na biso ebele papa. Fongolaka ya lumière wana papa. Kimbangu mvwama miel ezali na yo, diamant na yo, or na yo, mbongo na yo papa. Nde biso moto toza kobloquer programme na yo ndenge yotie retard ya 10 ans. Banda lelo tolobi, so tobebisi, fungola mabele papa. So tobebisi, tinika na moto. Yo ozali Nzambe, moto akomeka oyo azali te. Biso tokelemi na yo, tokelemi na yo. Yango tolobi boyo bazabulu oyo bazali komede biso papa, tinika bango mosika. Bila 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 nzampu nzia bilaka olakisaki bokasi na yo na 6 juin 1921 papa. Nde yango tosengi fanfare, topesi na yo. Tosilisi wana na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe ya Molimo Santu. Amen. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Oye, oye, oye! Espoir du monde, Église universelle. Faki oye! Faki oye! Faki oye! Oye, oye! Ceinture ya papa toujours en avant, coûte que coûte. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye, oye, oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani mwanda velela wazola walembizola kaka ikaka yandi kaka yandi kaka yandi kaka. O kombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tata Mokeli, tokoloba lisusu nini? Olandi kolela ya bana na yo. Papa Kisolokele ayebisa biso, nabwakeli bino filet de récupération, mais mavuna fulu oyo otindaki awa na mabele, ye nde adistraire biso pendant beaucoup de temps. Totamboli boma ndalala, bakomema biso na gauche, na gauche te, na droite, na droite te, bakozongisa biso nsima. Ba mosusu soki totali très bien meme plus de 5 fois bayambi ye sentelama. Pona nini ba distraction ya mokili. Papa bino boloba boye soki na lingomba kimia ekoti te na mokili pe kimia ekokota te. Yango wana papa e tombe très bien que na mbula oyo ozongisi biso à zero osali ndenge bosalaka na 2001 yambo papa Mfumu a Mbanza akende na ye abengisaki Faki mpo ete apesa sango ke Nkamba boya na bino ezali libre mutu nionso yaka totonga mboka na biso sikoyo pe recuperation ebandeli na Faki papa ndenge o recuperer Faki recuperer lingomba mobimba satana asala na ye mutu te Satana ye te mokonzi ya lingomba oyo ye te. Yo tata Simon Kimbangu, Satana meme aniokolaki yo 30 ans na boloko. Aniokoli mwana na yo Nkolo Yesu. Mokanda ya Tata Nzambe ezali koyebisa biso ti tango nini Tata mokonzi ya bule okotika biso kaka komekama basakanaka biso na ba oyo soit disant bazali komibenga ba santu kasi baza na bango ba santu te. Papa lokola o recuperer Faki elikya na biso ete lingomba na yo mobimba oko recuperer yango. Fete na biso nionso eleka na kimia, eleka na boyokani. Oyo elingi yo yango nde esalema. Talela biso dossier ya Angola papa. Talela biso dossier ya Angola. Nzembo tosi tolandi yango. Lokola obuki maseke ya satana na Congo Brazzaville etikali okende papa yesa tango mokuse pour que maye makomama na Esaïe chapitre 2 que ngomba ya Sioni esengeli batelemisa yango likolo ya bangomba nyonso. Ngomba ya Siona ezali yo. Ngomba ya Siona ezali Yeluselemi. Kotala mabunga na biso te, bolingo mpe mawa na yo emonana na biso bana na yo, o kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Nzambe eto Tata Mwana mvelela ntango ifweni parce mana vo wawakasa ndinga kwa bana bako. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Faki oye! Faki oye! Faki oye! Ewule! Embaze! Bilungulu ya kule! Yangalala! Esengo bi esengo te. Kiese voga kiese kwe. Tsai voga tsai kwe. Ya yingi. Voilà, makanisi ezongi na Brazzaville. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu, naza na esengo mingi ya koleka kutu. Asepeli te? Nzambe akosepela to akosepela te? Bomoi ya papa Mfumu Alongo ezalaki ba est-ce que ba musiciens bazalaki distance na ye? Pembeni pembeni hein? Oza voilà bien prepare yango namoni esengo mbala oyo toye na Nkamba toye ebele makanisi mpe ekomi moko. Bongo nde bongo te? Na maloba ye alobi, oyo akoya na makambo ya ndenge wana, libulu esala nini? Ah! Moko alongwe akei, mibale bakei, vide ezotikala na sikoyo. Eh. Naloba, naloba, moko aza na premier poste nana akoti te. Sikoyo bokosala ndenge? Papa azali moponomi te. Oyo pona bawutaka yo bilombe nde bango wana papa. Bana ba yo nde bakosala na momo oyo yo olukaka quantité to Atikala na ye wana nde tosala ye. Ah. Faki oye! Nzambe na biso, lokola ozongisi biso a zero, papa, biso tolobaka yango ata likambo moko Oyo ya kitoko, oyo esepelesaki yo, ndeko na biso wana asalelaki yo, olimbisa ye papa. Azalaki motambusi monene, asalaki mpe mosala na ye, mais lokola toza na mokili ya masumu, be lokola bosengi bolimbisi Nga pe na sepeli nzambe alimbisa nga. Tutondele. Atindi maloba nanu nakoti te nanu nakoti te sikoyo yo moto oza na mokili okoloba ngo na nani donc biso nyonso alors faut tolimbisa ye. Eza bongo papa. Esengo naza nango mosusu kendaki Brazza ndenge oza koyoka mais dimanche kaka oyo ezalaki ke topesi bango bamela communion bango moko na Brazzaville. Depuis papa atika biso Kinshasa calme epai mosusu toyokaka te eza bongo non? Eza bongo papa. Topesi nzela kasi bato wana il faut bayaka na Nkamba koyekola ndenge basalelaka po communion na biso ekotaka biloko mosusu te tozalaka severe oyo batiaka kuna na kati Biso masanga ekotaka te, biloko mosusu ekotaka te. Yango tozalaka severe. Soki opesi kaka nzela bato nyonso bamela ndenge balingi, babebisi. Alors, to. Tozalaki na papa wana nde ndoto papa mfumu alongo. Faki oye! Eske Nzambe alalaka? Nzambe alobi alotaki ndoto, nzoka nde alalaka na ye te. Bongo ndoto naza na yango ya nini? Papa, ndoto wana yango nde obombamelaka mpo ete to decouvrir yo te, kasi tosi toyeba yo, tosi toyeba yo papa. Bulangeti ezali, drap ezali. Ndoto wana Natala biso mibale tokomi na bilanga tozotambola pa place nionso oyo azalaki kolakisa bino misala wana nde ba musiciens bongo ya Oyo bozo kende mikolo oyo kinkewa nani alakisaka bino? Voilà. Presque partout ezala lutendele ezala wapi mongo ndanda partout ezalaki ya banani? Voilà. Totamboli bisika nyonso wana. Naye kolamuka nga ah ndoto ya boye ayayaya oza koyeba teni na ye azalaki kolata na basapatu eh. Yango kaka azalaki nango biso toke kunzulu sala esalami. Tosali misala, bapesi biso ba nzembo mibale. Nkolo yaka, Mbanza Kongo. Esengo bi esengo te? Esengo makasi. To esika tozalaki alobi ah tolongi, to reussir. Yango tozo luka moyen oyo ekozala na kulumbimbi to mbanza kongo eleka please kuna nde likambo eza ya kokangama tolobi nini tokokende bien tokokende te tokosala bien tokosala te Sikoyo totali nzela topesaki na Brazzaville, nayebi te mvula ebetaki be ebetaki te. Na kombo ya Tata, ya Mwana mpe Molimo Santu, Yawe Nzambe na biso, totondi yo mpo topesi biso nzela toloba ba miracle tomoni na Brazzaville papa. Solo tolukaka ba miracle mais tomonaki kimona meso papa. Trois jours avant bato mibale maman moko tata moko baloti culte ya sainte cène ezali kosalama mvula ezali kobeta ndambu bapoli ndambu bapoli te na butu wana moko bango mibale ndoto moko deux jours avant papa ngai moko mwana na yo namoni boye na butu Papa Djengena ayi, avandi, Papa Kisolekele atelemi, Papa Mfuma Mbanza avandi, Papa Mfuma Mbanza ajui mapa akati, apesi nga ndambu, alobi lia, tokomi kolia. Tango nalamuki, nalobi ah, likambo ya komni oyo ba Nzambe misato bapesi yango, bapesi nzela. Papa tobandi ceremonie tango toke tango fanfare ebandi kaka kobeta papa mvula ezali kokita tango bati trio ekiti encore ya mua makasi bon genou na likolo papa ezalaki terrible papa mais likambo ya somo mvula oyo enyoki kaka aux alentours ya song d'accueil soki okei na 500 mètres partout mvula ezalaki te mais. Tobengaki yo papa, papa Charisa abengaki yo 2 jours avant, olobi bokoyoka lokito. Natindiki yango deja na likolo. Papa lokito yango tomonaki. Ba vision ejwami ebele. Bato boni ba ange ebele. Ba we pe bamonani. Papa tomona Germain. Son d'accueil rompu na bato. Combien ejwamaki plus de 2000 papa. Olataki pe papa de la ville ya Kinshasa ake apikoli likambo abimisi yango papa na sima wana bana baza kobenga abi oyo tomoni oyo tomona te papa ezalaki esengo olakisaki bokasi bayo yango wana papa biso tolobi merci Congo Brazzaville nyonso merci po tozali Nzambe yango wana biso bana bayo ba musiciens Tolobi merci na ndenge oboteli biso na maboko ya satana malgre masumu na biso malgre mabe na biso olobi ngai na pi bino nouveau depart yango wana oyo nionso tobebisaki hier na reunion tolobi tosanza oyibaka mbongo ya fanfare yaka kozongisa so oza na yango lisusu te osanzi tozongisi na place na yo Ozali na materiel ya fanfare na eloko ya fanfare yaka jongisa maintenant po te okomilimisama po te oyoki mais oyo atikali na yango tata molimo santu awuti koloba mabele efungwami okokende biso nyoso tokotikala boni nakanisi ba papa musique peut-etre bakosala ba recrutement mosusu mais soki ezali ye moto ya musique ye chef akeyi Papa mais yo olukaka qualite Sodome et Gomorrhe babimaki misatu tango ya Noa 8 papa avion na yo eko retarde te kenda papa bila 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 papa nziampu nziampu yango wana papa tosuki wana kuma tamwa pe molimo santu amen. Tenta tenta. Faki oye! Oyo ebetaki elakisi ke victoire. Oyo bavandaka kala bazongi. Pona nini? Azalaka na carte mais communion amelaka te. Ezongisi ye. Mabe to malamu? Tozo bongisa makambo. Bino lokola boyokani, bokomi lokola ba yaya. Oyo bakoya sima babanda kotala bino. Bongo nde bongo te? Soki bobongisi yango kaka, makambo ebongi na kinkewa, ah, nayebi te. Biloko oyo ebanda kosalama na kinkewa, biso kaka. Ekotambola pe mokili mobimba. Bosala programme ya bien, soki ya ba tour, soki ya ndenge nini ko surveiller, il faut etongama to recuperer oyo to rataka kosala na tango ya papa Mfuma Longo. Toyokani hein? Nga mpe nalingaka corned-beef. Bolobi nini? Bokosala yango to bokosala te? Ekosalama wapi? Boyebi likambo bino boyebi te? Boni eh? Bangombe wana ewutaka wapi? Na Angola. Ezalaka kaka mpe esila na Wambo. Angola vie. Bozali? Bobongama, tozoya, toza na nzela. Lere ekeyi me ah, soki nayoki banzembo oyo mibale souvenir ya Brazzaville. Moto afongolaki nzela ya makambo nyonso. Mbanza Kongo. Merci. Tolandi nzembo. Mais na nzembo nyonso nalandi ye. Ah, tenor. Epesi nga makanisi ebele ebele. Nayebi ke na monoko bokokoka te. Bino kaka na clairon na bino wana bobeta. Soki nalandi bango, natalisi bana mike mibale wana na tambour na cymbale, nasepeli mingi. Bana fo tozwa bango mingi. Sinon Brazzaville toza na esengo dejà antenne ekoti kuna. A partir ya Nkamba ndenge ozali awa obengi bakoyamba yo. Esengo bino esengo te? Esengo! Nzela eza na plan. Bientot ebanda. Oyo ebanda kokota na Kunjulu. Tango boza kokende kuna boza komona pasi hein? Nzela mabele mais sikoyo ya kitoko. Sikoyo soki wana esili nakanisa ba mazout ba essence ekokota be ekokota te? Ekokota papa. Donc makambo nyonso soki tolobaka tosa leta biso toke tosengi nzela alobi wi nayebi programme wana tata mokonzi alobi bosala esengo be esengo te kuna kaka te partout biso todeside ndenge mpe naza kolengela lutendele nakokisa makambo nyonso parce que na 60 makambo ezalaki kuna Position ya papa kimbangu mpo independance tozwa yango elekaki na lutendele boyebi be boyebi te ah. Ekotikala pamba bongo te malgre bato kokota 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 kozwa mabele me Nzambe ye moko akobongisa to récupérer nyonso. Natiaki poulailler pona bongo que awa occupe boulangerie nasali yango kokisi pe makambo nionso sikoyo moteur ebanda kosala huile ya nguba ndaku dejà nazo tonga Soki opesi nga 10 dollars wana bolobi ah ekosalisa biso eh likambo ebele. Papa tokopesa tokopesa o tokopesa te ezali papa. Obongisaki? Eza nango papa. Ndambo ekosala misala ya nkamba. Oyo ezalaka e derangeaka mingi awa tokolongola makambo nionso wana ya mabe ya mabe parce que bato mayele pe bazali na lingomba bazali pe bazali te ba ingenieur bazali pe bazali te. Makambo eza nanu mingi mais toza kolakisa moke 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 moke. Toyokani eh? Na ba flamand batika toza nango. Soki tango ekoki tobimisi. Makambo ekosalama na kati ya lingomba. Yango bapesa biso nzela, bobondela na bino, bokokangama lisusu te. Kambo ezali. Ezali bo ezali te? Yango nazo kolinga papa aza koloba tomeka nano mpo na mibeko. Aza koloba nini? Mibeko ezali pasi kasi bomeka nanu. Pona nini? Kona na liboso bokopesa nga raison. Ah. Tobandi na faki. Beta maboko. Soki nga nalobi nalotaki ndoto o te ndoto te me nini kasi mpo na katikati bato babandaki koloba ah, bilaka yango mpe eza kowumela me ekomi yango pembeni bakoya koluka Makambo oyo ba papa Lambert alobaki lobi olandaki non? Eh, bato wana bakoya misatu bakoya kotika bato wana awa na Mwanda. Kasi Faki aza na mituka te, soki baye bakotambola ndenge Papa tokosomba papa tokosomba ebele tokosomba tokosomba te papa ndenge olobi maloba ma yo ezali instruction mpo na biso ezali ordre ezali mobeko si totosi te Mabele efungwami. Donc tozali oblige totosa papa. Eyokani na se eyokani wapi? Baloba na oyo ekei. Parce que oyo tobanda kosala biso moko ekobimisa biloko mingi oyo ezangelaka biso. Boye te eh? Oloni eloko na yo, oke na wenze oteki yango, ozwi mbongo te oyebi yo ozwi mbongo. Yango nde ekobota makambo mingi. Na yango lere ya tokosambela esi eleki. Nga nasilisi na nga na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Toyoki to toyoki te? Posa ya Nzambe toyoki yango to toyoki te? Yambo totonda maloba ya Papa, tolobi boye na lotomo ya ba mbuta oyo bazali likolo ya faki, to, toyaki epai ya tata na biso, toyaki epai ya mokonzi na biso, toyaki epai ya Nzambe. Soki papa abondeli, yambo tozonga, bokomona basani bakotiela biso mongongo ya Nzambe ekawuki. Oyo nionso ozali na yango na poche, keba 10 dollars te. Makambo ya 10 dollars wana bino moko boyebi. Mais oza na 10000 francs CFA, 5000 francs, 1000 francs, kwanza ainsi de suite. Tobongisa maboko totonda maloba ya Tata Nzambe o kombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santu. O kombo ya Tata, ya Mwana, Tata Molimo Santu. mpe Tata Molimo Santu, directeur general ya la fanfare asengi na ba responsable nyonso, ba responsable nyonso kobanda ba secteur ti tokomi kuna bango bazali babengaka yo responsable soki kaka tolongwe awa bino nyonso na quartier general. Nzambi eto tulombele wasindika bana bako musambo. Tobondela. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tozongisi nde merci. Bobatelaki biso na butu, bobatela biso mpe mokolo ya lelo. Biso tomipesi mpo na kosalela bino banzambe na biso. Tozangi kimia, pesa biso kimia. Tokoma kolala na malade, kolamuka mpe na malade. Nzoto ya maladi esalaka te, nzoto ya kimia yango esalaka misala. Oyo ezali tour na biso ba musiciens toyaka mpo tozali kotonga Yeluselemi. Fongolela biso nzela toya na bozui. Misala mpe ezala na biso. Mingi batanga basilisa kasi basalaka te, bazwa misala. Oyo basalaka promotion na fonction na misala na bango. Awa tozokota na kati ya ndako ya Nzambe, zala biso elongo ti na pokwa. Sika nyonso tokosala misala, kobosana biso te, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Luendeke mbote. Ba protocole, ba protocole botia basani. Kimbangu nde mosungi pasi na nga lelo ebongwani esengo tika okomisama lokumu mpe nkembo epai na yo. Kasi yo Nzambe na ngai obwakaki ngai te, bolingo na yo eleki kimbangu atomboli nga, tika okumisama. Nazalaki moto ya mawa, mokili eboyaki nga, kasi yo Nzambe na ngai obwakaki ngai te, bolingo na yo eleki kimbangu atomboli nga, tika okumisama. Nazalaki moto ya mawa, mokili eboyaki nga, kasi yo Nzambe na ngai obwakaki ngai te, bolingo na yo eleki kimbangu atomboli nga, tika okumisama. Nazalaki moto ya mawa, mokili eboyaki nga, kasi yo Nzambe na ngai obwakaki ngai te, bolingo na yo eleki kimbangu atomboli nga, tika okumisama. Nzambe ya mawa, Nzambe ya mawa, Yesu, nafungami, nabeleli mpe oyanoli lelo yo, nakomi moto liboso ya bato, tika okumisama. Nzambe ya mawa, Nzambe ya banetike, olokotaka mpe otomboli liboso ya bato, tika okumisama. Nazalaki moto ya mawa, mokili eboyaki nga, kasi yo Nzambe na ngai obwakaki ngai te, bolingo na yo eleki kimbangu atomboli nga, tika okumisama. Nazalaki moto ya mawa, mokili eboyaki nga, kasi yo Nzambe na ngai obwakaki ngai te, bolingo na yo eleki kimbangu atomboli nga, tika yokumisama. Tobeti maboko makasi. Voilà, wana tozali kolanda Gaki. Je vous ai toujours dit, la victoire est certaine. Et, et, faites-moi confiance, car la cause est juste. Faites-moi confiance, faites-moi confiance, confiance. Et faites-moi confiance, faites-moi confiance, faites-moi confiance. Je vous ai toujours dit, la victoire est certaine. Et, et, faites-moi confiance, car la cause est juste. Faites-moi confiance, faites-moi confiance, confiance. Et faites-moi confiance, faites-moi confiance. Gaki Music. Tala Yelusalemi, mosisa ya lingomba oyo, keba balakisa yo nzela mosusu te. Ebandeli ya lingomba oyo bakoko bamonaka pasi, tata Kimbangu, mama Mwilu na bana na bango misato na nkambo oyo. Tala Yelusalemi, mosisa ya lingomba oyo, keba balakisa yo nzela mosusu te. Ebandeli ya lingomba oyo bakoko bamonaka pasi, tata Kimbangu, mama Mwilu na bana na bango misato na nkambo oyo. Tokoki kobosana te nani ayebi nzela, a oyo ayebi nzela bazalaka nsima na ye. Tata Kimbangu Kiangani nde molakisi nzela, biso baso tozala nsima na ye. Ye nde nzela ya lobiko, ye nde bendele na biso, totala se ye. Bosomi ya mokolo euta na ye, bosomi ya lingombo oyo ekouta na ye, totia ye elikya. Tokoki kobosana te nani ayebi nzela, a oyo ayebi nzela bazalaka nsima na ye. Tata Kimbangu Kiangani nde molakisi nzela, biso baso tozala nsima na ye. Ye nde nzela ya lobiko, ye nde bendele na biso, totala se ye. Bosomi ya mokili oyo euta na ye, bosomi ya lingombo oyo ekouta na ye, totia ye elikya. Tobatela lingomba oyo monguna apusana te, lingomba bakoko bamonela pasi, tokoki kobebisa te. Biso na biso na lingomba oyo tokotonga yango, tokolemba te. Biso bilombe ya tata Kimbangu, toyika piko, toyika piko. Makanisi na biso na kamba kaka, matoi na biso kamba lobi nini. Makanisi na biso na kamba kaka, matoi na biso kamba lobi nini. Eh, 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 kamba lobi nini. Eh, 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 kamba lobi nini. Biso na biso na lingomba oyo tokotonga yango, tokolemba te. Biso bilombe ya tata Kimbangu, toyika piko, toyika piko. Makanisi na biso na kamba kaka, matoi na biso kamba lobi nini. Makanisi na biso na kamba kaka, matoi na biso kamba lobi nini. Eh, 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 kamba lobi nini. Eh, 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 kamba lobi nini. Kimbangisme oye! nzoi na mboka kamba etonda na miliki na mboka kamba etonda mafuta nzoi. Na mboka kamba etonda na miliki na mboka kamba etonda mafuta nzoi na mboka kamba etonda na miliki na mboka kamba etonda mafuta nzoi. Tobeti maboko makasi. Kimia oyo tozali koluka ezali se na yo. Mabota masoma te motema epai na yo tata. Biso tososoli yo, biso tondimeli yo, biso tokolanda yo. Biso tososoli yo, biso tondimeli yo, biso tokolanda yo. Kimia oyo tozali koluka ezali se na yo. Mabota masoma te motema epai na yo tata. Biso tososoli yo, biso tosindeli yo, biso tokolanda yo. Biso tososoli yo, biso tosindeli yo, biso tokolanda yo. Ezali mosusu te akoki kopesa kimia. Mabele yo tata Kimbangu Kiangani yokoki kopesa biso kimia, kolongola misala ya mabe po biso tosepela. Kopesa biso kimia, kolongola misala ya mabe po biso tosepela. Ezali mosusu te akoki kopesa kimia. Mabele yo tata Kimbangu Kiangani yokoki kopesa biso kimia, kolongola misala ya mabe po biso tosepela. Kopesa biso kimia, kolongola misala ya mabe po biso tosepela. Mokili nyonso mokumisa yo, ozali Nzambe Molimo Santu. Mokili nyonso mokumisa yo. Ozali Nzambe Molimo Santu, mokili nyonso mokumisa yo. Ozali Nzambe Molimo Santu, mokumisa yo. Tokotika yo te, tokolanda yo, tokopesa yo maboko. Tolingi Kimbangu, tokopesa yo maboko. Tokotika yo te, tokolanda yo, tokopesa yo maboko. Tolingi Kiangani, tokopesa yo maboko. Ata bakobundisa yo, biso tokotika. yo, tokopesa yo maboko. Olingi yo, yakani, tokopesa yo maboko. Tokotika yo te, tokolanda yo, tokopesa yo maboko. Yema e yema. Yema e yema. Yema e yema. Yema. Yema e yema. Yema e yema. Yema. Yema e yema. Yema e yema. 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 Yema e yema. Yema e yema. Nayebi ete bozali na pasi, kaka na pasi bosala misala. Napesi bino ebana kotika koyimayima. Napesi bino ebana kotika koyimayima. Nayebi ete bozali na pasi, kaka na pasi bosala misala. Napesi bino ebana kotika koyimayima. Napesi bino ebana kotika koyimayima. Ngai moko nayebi mpona nini nazali kotinda bino kosala misala. Kotonga Yelusalemi, bokozwa mapamboli, toki te bapaya bakobotola. Ngai moko nayebi mpona nini nazali kotinda bino kosala misala. Kotonga Yelusalemi, bokozwa mapamboli, toki te bapaya bakobotola. Bana bosala misala. Centenaire ye. Centenaire ye. Kotika koyimayima, lifuti na bino ezali. Kaki. Bana bosala misala. Bana Bolemba te. Bosala misala, bolemba te. Kotika koyimayima, lifuti na bino ezali. Kosala ya pamba ezali te, okozwa mbano. Ya kitoko. Kosala ya pamba ezali te, okozwa mbano. Ya kitoko. Botonga Yelusalemi, mboka ya bilaka ya mapamboli. Botonga Yelusalemi, mboka ya bilaka ya mapamboli. Tosilisi. Merci beaucoup, Kaki. Merci. Merci. Jejeki ezali na suka. Jejeki mpe ezali. Lelo ezali ambiance ya bagroupe. Matembo lelele. Ekemba uzeteleka. Matembo lelele. Ekemba uzeteleka. Matembo lelele. Ekemba uzeteleka. Matembo lelele. Ekemba Merci. uzeteleka. Merci. Roger Bakale kosimba te. Tokoti centenaire. Roger Bakale kosimba te. Déjà tokoti centenaire. Merci, Kaki. Merci. Bakale kosimba te. Déjà tokoti centenaire. Yeyo yeyo. Yeyo yeyo mokonzi akule, biso bana toyebi yo. Yeyo. Yeyo yeyo mokonzi akule, biso bana toyebi yo. Yozali Nzambe. Biso toyebi yo e. Yozali Nzambe. Biso toyebi yo e. Papa. Papa, yozali Nzambe, kimba mokongola papa. Makololo. Papa, yozali Nzambe, kimba mokongola papa. Makololo. Papa, yozali Nzambe, kimba mokongola papa. Vive vive. Vive. Tobeti maboko makasi. Mobateli ya bomoi nango nzali wapi? Yo nde mobundi ya bitumba ya